liboma. Yo kutu liboma ya makasi esenga fomela bakisi mpo kala te bokokata bilamba yo. Po bandi deya ba geste bata mabomo banda yango kala. Mutu se sila. Yo oza na mutu te. Mutu tala mutu lokola omoni crayon soki okomi ozwi crayon ou bien craie okomi na ardoise apo ozwi gomme hein o effacer yo oza mutu ba effaça oza ata na cerveau ndambu na mutu na yo te yo bourrique yo na nga na nakozala liboma yo na nga na napanzaka makolo na réseau sociaux sika bato bavandi mokili evandi yo na nga na nabinaka badansa bata maboma yo na nga na nakota na mabulo ba cimetière ya bato fo ozala liboma mpo okota na cimetière ya, ya motu soki oza liboma te oza moto ya bakisi ozomona mambo osala na vie yo na nga nani avandaka na kamera bandi koloba mobali boye alalanga mobali balafibanga libele mobali basalanga boye mobali ete ezalaka dignité mwasi wana ezalaka moto ya maboma epeza bato bafio mitu ebeba petit yo na kotangisa na kopesa yo éducation c'est Chantal Bola okozwa éducation tala mokolo olataki bilamba bana ba mai omoni ba bilamba na olataki wana oyo ba vert citron bilamba ali express wana ngai ti poto kokufa ekangami nandimi natambola motakalaki nalata bilamba wana tala sikoyo esprit ya moto mpo oza mboka ti oza vena ta vena ota tala yo oza vena yo fola tanga babiloko bali express yo fola tanga babi yo oza vena puis ya rêve mais rêve ekokisama te ese ngai nona koza moto ya liboma ngai na yo vraimen yo sala mama bata maboma tozomona mama bata maboma mwana azoloba no mama je chaud yo ozo comprendre eloko te fo ozala liboma yo moto olatisaka mwana combinaison ya neige soki ya ski esika na ski kuna esika bato batambolaka na baneige neige emata ekita malili ezalaka degre ya combinaison olatisa mwana eza ya degre ya, ya, ya sti kuna soki sti kuna esika bato bametaka ma na baneige bazokenda banzete olatisa mwana na kati ya ndako combinaison wana degre ya moto wana siko ngana wana nakozala moto ya liboma tozokeka na bapoint j'espère que na se kuna toza bien toza bien ou pas na se soki toza bien botyela nga ok soki naza na besoin afana kota na détail to comprendre selon liboma nani aza na liboma mpo liboma oyo afandaka na belgique ya mapeka solo alingi azwa maladi na ye ya liboma nga alatisa nga nga sikoyo awa eza reine nga balekaka te o ma paradis moto akoleka kozala te oh ta petit ya rêve tozokende no tosilisi te bon nga na yo nani aye afinga mobali oyo abima na ye abota na ye mwana nga bavoice ya mobali na nga ebima omona nga na ye nabunga na mobali na nga deja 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 donc tozosana na classe moko te donc nga na yo toza mitu moko te nayebi so yo mitu oza lokola omoni gomme si baefasa yo na bakomi yo na crayon eh? na bazwi gomme baefasa motu baefasa na gomme batika eloko te na kati batika kaka miziki batika petage na liboma ezomerite fomela bakisi me oza na mboka bapiscatre oza na kisasa tokende mama yemo ubien ngaliema babengana yo awa oza na mboka ya piscatre awa oza na mboka ya bato batalisaka bato mitu ya ya soki bamoni mutu na yo ezokoma kilo charge bakopesa yo kisi moko olali 18 heures a 18 heures yaya ozovivre na yo te bapesi yo mai moko eza na bavitamine soki omeli na kisi wana eza na babiloko nyonso na kati soki oyebaka te na mboka na biso poto eyaya olali no ata deux jours otelemaka oki osubi soki mpo olingi osubi na bilamba mosala na biso tosalaka yango wana biso bafemme de ménage yaya tokoya kolongolo tosengi mpe tolati so kushi tokolati so kushi a ah, biso na poto tokokaka mitaka na batata ya mama tokokaka soni te mpo tosalaka mosala moko omona tata alembi olongolo olatisi ye kushi eyaya eh, yo na nga nani afinga tata ya mwana na ye aza na nien na kati ya borser estce makambo ya fille oyo avanda na bande l'école ya fille oyo aza na éducation ya soit déjà ya fille oyo batalaka na internet estce yo na nga nana kozala na éducation yo benga yo finga tata na riantao aza na nien na borser osilisa tata ya mwana valeur oyo mwana mokomosusu mwana wana akokola akozwa mobali mobali mpo terrain te etikalaka mobali akomona sikoyo yo mama bokilo ndongo ofinga tata ya mwana me akobanga yo mpo kofinga ye zwa sikoyo baéducation mpo nyonso etikalaka biso tokokasa tokosala makambo ya bien mais le passé kotrape biso sikoyo zwa le passé ngai nandimi le passé ya mabe kuta etrape ngai bavoice na ngai ebimaki nafingaka bato mais le passé moko nazosukula tata ya mwana oyo naza na ye vie mobimba mwana akobokola nga bakoko nazofinga ye na denigre ye apesi mibali nyonso oyo ngai nabimaka na bango balalaka nga nayaka kofinga bango ngai nona nakozala moto ya liboma nde naza na makanisi ya bato nde naza makanisi ya bato ya maboma. Bandeko bokomela nga na se te, bokoma na se awa s'il vous plaît. Moninga azosenga bino mpe s'il vous plaît, j'ai la joie et s'il te plaît totapote mpe live live deya tapote te nano nakoti detail te. Oh, nano nakoti detail te, bino bozobanga mikolo komika baosignale balive ya bato ndondon, basignale ndondon balali. Ah, soki tolali page tozosolola te yaya, bozala gentil. Nayebi ke nalobaka makambo ya choc, mais eza ya solo mpo nayebi lokuta te. Nazopesa baexemple te. Nga na liboma ya Karini, nga Chantal Libola na Karini, Karini liboma, Karini liboma, nga na ye lokolo combinaison nana kozala liboma. Elle chante obola, merci tapotage. Elle chante obola eh. Minduki awa nayebisa bino lelo, minduki ya kosakana te lelo. Ibokolo news rando vérité mwana nalobi boye, tozokende na bino bien mpo tolingi oyeba liboma. Mpo moto ata mo nyonso hôpital so bamemi ye, avant médecin consulte yo, akotuna madame takua fo yeba yeba nano. Avant médecin yeba yo, fo yebisa médecin eloko yo oyeli, mpasi nini. Sikoyo motu afinga tata ya mwana, kontinaka kofinga, aza na traumatisme na motu, batika ye. Motu ayebisaka mama na ye, mama yo mpe namona banda kotyela papa motema, eh? Motu ayaka na live apanzi makolo, motu akɔta na kati ya bacimetière ya bato mpe bakunda motu. Motu asala mabe, bato nyonso bazomona na mokili bana moto akufa, azwi champagne afungoli. Ngai naona asalemaka bato ya maboma. Mais so tokie sikoyo, toki explike bapsychiatre vie na yo osala na vie na ngai nasala nasala. Mais mama bakoki kobima te, bakokanga yo, ozwi nano batonga ya dele nyonso ya makambo mabe osala, ya traumatise osala yango na kati ya cerveau, ekoma gomme, baefasa cerveau. Bakobeta nano batonga batonga mpo cerveau ezonga ya bato, mpo oza na cerveau baniau ya bambisi na kati ya mai. Bima na hôpital te, mpo soki oexplike vie na yo, batali na vino, batali na ya ngai. Yaya, yo oza traumatisé de naissance, de traumatisé de grandissant, de traumatisé na ndenge okomi mama. Oza motu fo omelaka bakisi, oza motu malamu te. Liboma, liboma ya lokolo combinaison fio ya liboma, azalaka na Belgique, abelaka dépression bipolaire, psychopatre. Tala psychopatre oyo ayebaka makambo alobaka te na age na yo. Nani ngano wana aza moto ya liboma? Omoni ka ndambo napesi yo, eh? Ngano wana ni moto ya liboma vraiment. Eyaya, totapote live. Moto aye avandi, aza na mwana, azwi bamapa, azwi bashokola na poto na esika na Europe, tusala ye azolia na chambre. Eza interdit kolia na chambre. Ngai wana asala bato ya makambo ya bato maboma. Moto asombeli mwana ya mwasi lit superposé ya 160 euro, mwana aza na même pas na droit. Na France, biso nayebi te bino na Belgique, tozalaka baloi moko. Na France eza interdit mwana na age wana akende kolala na lit superposé, mpo akoki kobaluka bambani ya kwei, mpo aza nanu mwana moke. Ngai na sikoyo, nani aza liboma? Mais fo ozala liboma, okoti na magasin, oke na rayon, fale okende esika ba li, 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 li enfant, esika eza yo kezwa bambetu oyo ya basénégalais, bambetu oyo biso tozalaka soki totie bana si bakoli, ba bakokisi ba 12, bo bana baza ebele na ndako, bo totie koto likolo, totie koto likolo. Yo ke bimisa mbetu ya 160 euro ya lit superposé mpo na mwana ya 2 ans et demi. Yo na ngai nde naza moto ya liboma, mpo eza na interdit na loi. Liboma mpe esili te, liboma yango ezokontinue lisusu. Ofala otika no bongo, oza na interdit wana ya li wana oyo eza interdit, mwana ya de eza kolala na mbeto wana te. Mais telema oza liboma, sans réfléchir ozwi lisusu telefone, oye kofilmele biso chambre wana ya carnaval wana, po yoka ti chambre wana eza kitoko, eza carnaval. Chambre wana namoni bajoue mosusu, joue mosusu, mwana poupe mosusu aza na elongi suki ya rouge, elongi ya orange, aza nani? Bana poupe wana otie na chambre ya ntao, baza baclown oyo baza bana poupe oyo mindele batiaka na bachambre bana. Mwana moni mwana poupe azosepela mpo namoni bilongo ya bana poupe na nazoyeba te. Na bamagasin namona bilongo ya bana bapoupe ya bongo te. Oyo otondiseli mwana na ndako lokola mwana ke esika moko boye, nde tokendaka na bana na bacrèche, bakotisi ye chambre, mwana okomisi yango cabane. Ti ozwi telefone ozofilme li superpose wana ozolakisa bato ozosala live soki osalaki live soki video ozolakisa ça c'est chambre ya riantao liboma eyebisaki yo teke mais interdiction mwana ya 2 heures et demi bakoki kotia na li superpose te mpo akoki kolala abamani na se motu mpe ebeti na motu mpo mwana mpe azwi problème ngai na wana naza na liboma ti ozwaki telefone ozofilme chambre wana alalaka awa na bajour wana otie lokola bana mapasa ya babutu ya bakufakufa oyo bakengelaka bamataka na se ya mai oyo tie wana ngai wana naza na liboma donc oreflechaki te ke mwana naza na 2 ans et demi mbeto oyo li superpose interdiction plus ngai ndenge nazalaka soit disant numero 0 ekosimba te caméra mais faut salaka makambo réfléchir la okende kofilme basapatu wana bamasuna mabatana oyo ngai namona basapatu wana jamais bana poto bazalaka na baplakar ya basapatu wana ozalaka na liboma mpe ozalaka normal fo ozala moto ya liboma mpo ozwa kamera ofungoli okoma filme basapatu oyo eza ntina te eh? eza mpe désormais désordre ozoyeba te eza banimero combien eza basapatu ya bana eza euti ya brocante ese obandaki koreflechir placard yango mpo ofilmelaki basapatu baetagere ekoka te wana eza makambo bata maboma mpe makambo bata normal totapote live te ngai nakendaka boye oyo analyse ngai nasalaka analyse ya kitoko bato bazo comprendre mpo motu oyo ndenge nini aza liboma abeng, aza liboma azobenga motu normal ya liboma yango motu ya normal aye kozongisa ye makambo ne asalaka ya bata maboma sikoyo tocomprendre ngai na bino fazala liboma mwana ya 2 demi atie na mbeto ya super livre super posé il fallait atie ata na se fo monaka moto ya liboma fala azwa ata idée afilme ata na se mwana azala na se bato mikolo nde bazala likolo ye atie mwana likolo mikolo na se mwana akoki kobaluka na ndoto abali obeti lokolo boye bu mwana abeti mutu mbunzu epanzani ngai nene naza liboma boyebisa biso te ngai nene naza liboma tozokende bien fungolanga commentaire s'il vous plaît na se nalingaka namona basima ya koseka merci ngai nene naza liboma tozokende na bino bien bon mutu oyo ndako na ye bamina bafenetre bafenetre meme na chambre ya mwana vole mataka te ekitaka te mopepe ezokɔta te ngai na ye nani aza, aza moto ya liboma toza na bino bien j'espère makambo nyonso nazoloba naza na ngai na raison ata devant juge be j'ai le raison mutu oyo aza salite ya tata ya mwana na ye kaleso eza na niei ayebi tata ya mwana ne aloba betise mutu ayaka na miso ya bato abota mwana mwasi mwana wana akoki kokola alobaka libele na nga mutu boye amelaki yango oyo mutu boye asalaki yango makambo oyo biso na respect luzitu baloba totangi klase te ofandi na bande ya lekole te zala ata na sagesse ya bomoto ye na sagesse na klase nyonso ebafasa na gomme ngai na naza liboma Bolakse. Oui mama, boni? Ça va bébé? Ça va Aïssa? limbisa mwana mama nazalaki koyeba te parce que bana kata élève misala misala awa yo mo oyebi nabandi mpe kaka sikoyo na s'exprime te toza nano na quartier bata maboma mpo nakota na dedans ah nano okoti te nano omati na cinquième niveau te eh, nano okoti na cinquième te yozwaka biki kuna na fe yo komaka deja bata maboma otala eh. ngani ene naza moto ya liboma yo zwa biki na 5 pinzi nano nano na bandi detail te Ok, désolé maman, parce que moi-même je n'ai pas compris. Kozwa biki na kayo okomela nga bata okoma mona mona azoloba makambo ya vie na ye na ya nga mpo elakisa nani entre ngai na ye nani akozala liboma Oui, moi-même, je n'ai pas compris. Euh, toi, tu as récéléré. Moi, je pense que oui, pour le moment, toi, hein, Fini déjà. tu as non, pas parti, commencé pour ça le fait moment. longtemps. Non, c'est le début. Pas encore Ok. fini. Quand je Ok. vais venir à la moitié de mes vidéos, quand va finir, toi, tu vas monter. Ok, pas de souci, ma chérie. Moi, j'étais en, en bas, en bas, hein. En bas, En, c'est ça. en bas. Eh. Bisous. Ok. Mm. Bisous à toutes. Tu es en bas, oui. Ça veut dire ça, tu descends en bas. C'est comme ça. Bisous, tu vas blédard. Ok. Bon. Tozokoma ya totapote live, live eza déclaré, baodéclare le bakomi kokitisa balive ya bato. Ya ozokomprendre niveau ya liboma yango te sikoyo eh? Okomprendre nde nazokende na yo eh? Po kombo wana fo elata yo vie mobimba, likolo mundenge, lokolo combinaison elongi mundenge, liboma ya Belgique. Yo nde fo lata no, mo, merci mon chéri. Allo. Merci. Ba modérateur bazab s'il vous plaît. Botage Kingasani, chef d'état major, aza makambo live s'il vous plaît. Passeport rouge la musaza na musala red. Red bazo finga na sekuna, awa fingi miwe moto afingi miwe kingasani aza te moto na se kuna bozomona te makambo ezoleka na se kuna tintifo babenga nga na telefone bamodérateur baza s'il vous plaît vraiment botage chef d'état major kingasani na suka mokonzi ya bataillon passeport rouge mokonzi ya bataillon red mokonzi ya bataillon bobenga bato wana merci. Qu'est-ce qu'il y a? Ya quoi? Ferme la porte chérie. Tolingi to achite poso na bino banda kopesa baexemple ya, ya makambo ya maboma tama liboma na ye banda kala liboma na eza tala lokola, lokola, lokola train lokola talis nyonso wana na kati ya talisi wagon 1 wagon 2 wagon 3 baliboma na ye kaka sala na mokili yaya nakoya nango malembe namoni neti yango matisa poids namoni neti oloba na ngai na autorité moko neti ozwi mwa odasi moko yango kogangela ngai yo lokolo combinaison keba yo kozo dasi moko to neti omatisela nga nani apesi yo courage wana boza neti combien nani azopesa assurance wana bayebisaki yo te oyebi mpo mona ngosala sembla poani bible elingi lokuta te. J'aime pas les gens qui mentent, j'aime pas ça. La bible, Dieu il aime pas les gens qui mentent. Courage wana ngo matela wana ozomatela nga yo okosala makambo mosusu te. Ngulu mfi azanga valeur, azalaka na ye ntina te. Okomi na suka suka no mabe, suka no ezanga dignité, ezala ata na dignité te. Oh, boni boye ko osuka ezozanga dignité be ndenge nini yaya ke bokosopa na makasi e kanga ta mwa dignité otikali nango ya ndambo ezanga ntina oyo eyaya. Tala sikoyo liboma na yo mapeka solo fi ya Belgique, liboma ya Belgique oza ozolandanga liboma ya Belgique. Tala sikoyo mamata maboma oyo osala na vi nango oyo kaka nalobi eza ndambo. Tala vi na yo makambo osala kaka jamai osala likambo eza normal osala mamata maboma. Donc ngana wana aza liboma, donc fo ozala troisième kombo na moto ya liboma. Sikoyo na ye nanu tama liboma no eleki ebele na ndoyo koyela yango ndambu ndambu. So na ye kaka live comme kombo eza deya moto ya liboma na korapele oma maboma no nyonso osala. Nabeti déjà un wagon etikali, natikali neti na 10 wagon oyo nakoti te, natikali na 9 sur 10, natikali na 9. Ozo comprendre? Bon, liboma ya Belgique, nayoki osali live moko olobi boye, olobi na nga ngai mama paradis yo première tour de oyaki na lokuta ke ngai na luka na vie oyaka na lokuta. Mais j'espère que petite sœur mage nazalaka contente na ye te. Toza na mamu na justice mwana bato quand même apermetaki ayaki alobaki bapoza ye question epai ya Nathalie Milolo abi toyokaki mama paradis alobaki ke yo moto opasa ye na telefone. Alobi mpe abi wi ngai na makambo wana azalaka te, ye moto apasa ngai na telefone. Yo nazongisi sikoyo likambo nakende na likambo ya kisasa tokeno bien yaya a paradis awa koleka te a bayaka na bamitomani te. Nasala mitomani ngai nabota mitomani toyena na kisasa fia kisasa ngai na sikoyo na mwana poto yo nao na kisasa nayoki olobi ke ngai na banda kofinga yo mpo l'air papa Hervé asalaka soko album nini yango ebimaka soki sens interdit soki nini ngai nayoka soki jalousie nakoma kofinga yo. Moza moto ya lokuta, bible elingi lokuta te. Ya totapote live, live ezala tapote. Mama sese ozovanda tapote live bandeko s'il vous plaît et s'il te plaît on tapote 1 million de j'aime s'il vous plaît. Toniata live, sécuriser live mpo baza kosotise ba live mpo ayoka vérité na ye na matoi na ye. Moto ya liboma fo zwa rendez-vous na bapsychologue be psychiatre mpo fo yeba liboma wana eza na niveau nini, ekomi na niveau nini, mpo niveau ozokende nango wana mokolo mosusu tokomona kaka yaya okopanza so makolo na live tomonaka caleçon elongwe. Na ndimi mpo olataka caleçon te, yo oza mbisi olataka caleçon, je crois pas eh. Yo olataka bamakako ya bana na ndimi toyeba tata ya caleçon non, je crois pas. Nalobi boye la yo oza no na kisasa olobi ke ngai. naya kofinga yo na kisasa mpo yo nde basalaka soki album masasa interdit nayoka soki nini nakofingo mais tu es mythomane toi. Mutu tu chance mpe barando yango makambo tosala mpe na mokili ezalaka kaka yo mutu nyonso na mokili ayebi na finga oka mpo ndofinga Werrason vrai ou faux yo nazoloba na yo te moto ya liboma fi ya liboma lelo alobi oyo olobi alobi oyo abaluki moto ya liboma psychopathe bipolaire nyonso ezaka na mutu na yo mpo yo oza mutu gomme esi baefasa oza nano eloko interesse kuna na kati ya mutu te eloko eza te yo kasi kozalaka na eloko lomitala na kitalatala lomitala na mitalatala omonaka kaka nini ebale fleuve kaka ebale na ebale eloko eza te mutu mai le preuve ke mutu eza mai mpo soki mai etuni yo na mutu etuni yo na mutu eke respire na makolo liboma ya belgique nga na finga oka po finga wera obosi tozalaki na baguerre na bino soit sérieux wana bozalaki na équipe nationale nga koto na poto na otake na oniata kanga napesaka bino kombo famille takalisme obosani yango moto nyonso ayeba natake héritier natake yo natake héritier donc nde nazotake nalingaka kutu te goga azala pembeni na bino soki nafingala mosu goga mpo na yo ti obosani yango bon baspiritati nazo rappele kaka eh? eh, goga vie na nga totyali ya na se nazo rappele ngulu wana liboma moto ya liboma wana avandaka na belgique na pupula bino na pupula na pupula yo na pupula yo na pupula yo mpo ozofinga Werrason maison mère hein? Maison mère nazopupula ozokoka te wana aza talaka mokongo yango mokie lokola tapi ya bamusulman soki balingi basambela babelela awara mosala awara mosala talaka mokongo yango elala boye makolo yango sikoyo wana oyo ya combinaison sikoyo eza sikoyo esali lokola babiloko jo babetaka na baping pong wana babetaka bapan libaya wana babetaka na ekotisi bale wana makolo ngo ezami talaka mokongo ngo milai lokola spaghetti sikoyo babendi mokongo lokola etoko tala mokongo ngo ezokɔta sikoyo vitamine ya malonga te sante bi eza te misu poche wana kopupulaka yo ozokoka te yo otindelanga gel obosana osenga banda otinda gel yo obosanaka bipolaire lero ozoya koloba na oui chérie qu'est-ce qu'il y a va là-bas. Oui, tout à l'heure. Tout à l'heure, tout à l'heure. Ok, merci beaucoup, chérie. Je te donne tout à l'heure, ok? Voilà. Non, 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 faut aller dormir aussi. Hein. Malgré demain, c'est pas l'école. Hein. Demain, c'est mercredi. Les 20 h chérie. Ferme la porte, s'il te plaît. Il y a all ils sont là qui tombent, yo, kabo tapoter like. Yo, nakopupula yo nakopupula eloko moko salite nakopupula yo niama eloko moko azanga azanga ntina tali nzanza sardine oyo tala tali nzanza ta linzanza kurbifu soki ya sardine nga na pupula mpo finga Werrason obosani yango le héritier alongwe maison mère ambuye eme koti biso maison mère aye naopupula bino serana aza l'époque oza na l'époque so na équipe nationale ozolinga okosa nani yo yo kozi okokosa paradis fo kosa bangulu no wana baburiki nano ozalaka na bango yo kokosa biso te yo yo oleka te yo kosi kokosa ma devant public yo ozo kokosa likambo oza mythomane eh? Tala esika ozokoma eh? Tala esika okomi tala fia lokuta liboma moto ya liboma nakopupolaka bino kima okoka kutu te otindelanga gel ngai na gel tokenda rando me rando na moto apekisi yango oyeba moto apekisi yango okenda kosenga banda okenda kosenga banda baya bavandisanga bapekisi nga balobi tika oyebi na kotanga koma moto yango te yo okenda kosenga banda yo yo te nazoloba na yo te nakopupula yo kuna otindi jael na sasi sasi yo kuna siko pourquoi tu mens pourquoi ozoya kokosa mpo babimisaka eh, frère abimisaka album ezalaka te makambo papa Hervé ezalaka makambo ozofinga maison mère na ye na pupuli yo koka te balection na biso komi te nakolanda ye te moto ya liboma te yo nde oza liboma banda obanda na kisasi okotala bacimetière osala makambo bato bakosala te na mokili yaya moto ya liboma oza na retard ya bakisi fo mela fo trape bakisi oza na retard fo kotala fo bazwa soin ya motu na yo engulu oyo ozobosana yo okenda kosenga banda osenga banda te baye bavandisaka babi chantal bowelaka ninga bi te mpo afingaka bi tika obosani ke balinga batyolo na se ke na tyolo na se osenga banda na kuzu ekipe nationale eyeba te osenga banda na kuzu na ekipe baokanisa oke yo moto ya makasi ndoko nde ozobondela na kuzu natika natyolo na se yo eloko ya salite oyo eloko kutu ozana na kisasa kuna ozolia mayanzi na bikedi. Eh, fille ya galère, fille ya krobel. Faut ba krabelo po lia. Nga naliaka deya jambo ya ntongo ayaya. Eyaya, omona omona te teinture na nga na eza ekokokana te. Ata osali 20 ans na poto. Yo soki obeti 20 ans na poto, nga soki naleka ba 20 ans na poto, teinture na nga na ekokokana te. Nga na tokokokanaka kaka te. Wana otiaka ba filtre. Tobima sans filtre bamona biso libanda. Tokoka no teinture te. Yo kutu sans maquillage, sans poudre okobima te. Sans téléphone okokanga te. Oyo toyebani te, tokutana na yo te. Na oya malembe na okota o petit. Za pose yo, za pose petit kamu chuchu sans esprit. Petit abukani, atengami. Yo na pupulu wana anu kuna. Un déjà na longoli bino po kosi. Olobi ke na ko soigner so po absence éternelle ebima soko album ya faire ebimaki nga na yoki pasi tout ça là ngai ben non. Oh, tu es mythomane. Pourquoi tu es mythomane? Pourquoi tu es mythomane? Pourquoi tu mens? C'est normal eza ba vie na bino ba fia ba kisasa, boyebi ka lokuta na kindoki. Boyebi eloko te. Nga sikoyo mwana poto nakoli na poto nayebi lokuta te. Je sais pas mentir. Je dis que la vérité. Toi tu mens. Menteuse. Connasse. Mbendre moko boye. Bourrique likolo nango illettré. Atanga te. Mutu ebeba, mutu gomme, balongola ye mayele. Aza kaka wana epave. Lol mais lol MDR quoi. Nalobi ye mama. Eh? Wana nyonso ko makambo ya kisasa. Toye sikoyo na poto. La ozwi makolo no ya lopele ya mbisi oye nzela ya kokatakata. Nga na pupula bino deya na kipaka yo te. Lero ye nazolobaka makambo oyo olobi tosisi kisasa bato sikoyo bacomprendre na pupula mpo ndofinga Werrason le roi de la forêt oyo mwana igwe yango na pupula yo bokoka ngai te napesa bino nkombo famille mitakala nani nayebi te napesa bino nkombo famille takalisme bino bokokoka ngai yo na kisasa na bino kutu okoka ngai te na poto nde na makolo na maboko na ngai yo okokoka ngai yo okoka ngai bandi ndenge nini loba fo nalala nalamuki nabotami na libumu na yo wana oyo okoma odike ngai mais tellement mpe eza possible te nalala nalamuka nabima na libumu na yo yo koosala nini yo eloko ya salite oyo mwana mwasi oyo motusi bafasa na gomme mayele esi ekenda tozongi sikoyo na poto la oyo sikoyo na nzela balutu fourchette mbeli mbeli oye ya kokata ya pasi wana wana so nasuta bino basengeli wa bando deja na gagna deja match yango namoni otinda bato babondela bondela ngai mpe moto yango oyebi nabondela bondela ngai natie na nga na se oye poto nzela kokata ozalaki soki wapi yango wana mokolo bapasa ngai ozala so na mboka moko na mobali nomo ozalaka na ye ya mokuse boye lokola cirage na mboka wana jour yango bosola na petit na telefone na rappele o petit jour rêve no mpo yo rêve no ezalaka maa paradis mpo ti osenga bato baosenga nga pardon rêve no ezalaka kosola na nga petit yo petit ya liboma ya belgique nakosi vrai ou faux yo nga wana ako rêve moninga nga na yo mana ako rêve moninga yo nga azalaka na poto yo nga wana ako rêve moninga yo moto ya liboma oza na retard ya bakisi eh? fomela bakisi yaya keba Po mokolo mosusu okomelisa Riata petrole eh? okomelisa ye mazuiti yaya libomo oke na pompe essence ozwi essence omelisi mwana essence po tellement tu fais les dépressions dans ta tête fais attention hein bakokango na mboka poto hein a batraitaka bana mabe te hein tala olatisa da mwana combinaison ya, ya xi soki xi eloko ya 25 degré ya, ya malili olatisa mwana na ndako mwana azoloba no mama je chaud tellement bouriki mutusi ba efasa na gomme ozoyeba ata te na chaud ozo comprendre te mwana azoloba chaud le mwana azoloba chaud yo ozokasa baba amuyolo zigi mama donc mutu ekenda quand on souffre mwana nga nona kozala liboma mama ma oyo ya normal akolatisa mwana mais combinaison wana ya parachute wana kotia mwana parachute oko parachute mwana na eloko wana ya parachute ezozanga kaka eloko wana ozwa kaka henriata obwaki ebe afinika babuto pwa ale akiti na parachute eloko bongo ya parachute batindi nayebisaki bino bokodeklare batindi ya monene yango oyo tala ndindan nayebisaki bino bokokaka makambo te boba koluka mampwani verite kutu nene ezoya te na niato deja ya, ya kisasa esika oza sikoyo bambwa no babi ye mami akosaka biso akosaka bino ko mbwa na bino na buriki nabenge mami buriki yo awa balekaka te oh ozomona te elongo yango ndenge eza te sa maquillage ndenge eleki na kitoko yo olekaka sikoyo na ndenge tala nga nde naza omona nga nde naza te fia charisme fia mapeka carré mapeka centre omona nga nde naza te mapeka lokola batie chemise ya pembe batie yango na centre ezela moi ekausa yango ta nde naza fia charme fia fossette yaya okozwa wapi fia joie eyaya eh, Lero ye oza kuna na kati ya mboka no petite sœur wana moto abenga yo bosola ne na tshombo. Oh. Bosola ne na tshombo. Osengaka pase nga yo ti. Oh. Leki na nga pesa nga yo. Première fois tosola no tamo revanga yo revanga ti. Oh, nga zala na ba petit danger na ba poto na tambola na ma petit bien. Petit ba misa so ba parfum. Yo so ma peka yo na rêve. Yo liboma na mutuno. Petit apasa nga yo na téléphone obosani. Temo boza pe yuma na zo mama na tsobo ah, ndeni eh bien omolela yo moko naza ba koto yo ba yo moko. A partir na zo numéro na nga liboma na mutuno. Après ewumelaka te deux mois boye. Na pe masa na te tobenganaka pe te. Bandeko botanda sikoyo lisolo koto botapote live. Live bapasa ngai na telefone ya rara bamboka na ye kuna ewumela pe te ngai nde tobenganaka na biso pe pe te dans deux mois soki dans deux mois toyoyoka akatisi banzela ndambu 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 aye kokweya na poto. Première fois ngai namona ye na live nde ezalaka kaka bambwa na ye ya mami na bango aye kizengi na bango aye buriki na bango aye eh, moto ya liboma oyo aza na retard ya bakisi aye na live alataka bilamba moko ya belge en tout cas bana paradis tosala mosala bokolukela nga video wana yo na osukiso a ah, paradis balekaka te nake luka yo yo moto oza na yo motu bafasa deja na gomme oza na yo na ntina moko te okopesa ngai ni eloko nayebi te kozala moto nazala moto lokola pembeni na yo eza trop ridicule pour moi tu es ridiculisé toi là bandeko namona ye nde na live tozoka kaka oyo akoti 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 afungola live azotambola azalaka soko na paris iyo complexion totanga komba chantal bola liboso iyo bavideo ezali na obimisolo bavideo wana ezali ezali na kati internet video première video video ya moto ya liboma ya belgique mapeka solo première video ya sala la atiaka makone na france ozotie video naza awa nakoti na france bozoloba soki mpe tembe bomona nga na mama paradis iyo nga naotala na telefone yo obwaka bwaka nga na nzela iyo likambo nga nasala yango kitoko yo osala yango ya lokuta me nga nasala yango ya bien nga nayebi kokosa te nga na mwana poto moi je sais pas mentir hein. toi là t'es folle dans ta tête toi yo uti kisasa sola mapeka sola mai wana ozala yango ya nzoto wana eh? oza nano elamba toyebi elamba malonga te baparfum bandibo tie eh? owuti sika okomi yo oyebi no jean paul gautier toyebi versasi te eh? opakoli nata dodora ya poto te ya didas ya elengi opakoli nano te parfum ya solo opakoli parfum ya galerie lafayette te yo oyoki na mopepa poto te ke osali meme pas une semaine osala oyoki no elenga glace te elenga malili te yo nga na kebenga yo nakutana na yo ya liboma na mutu no imbecile nyama kamuchuchu ta peti oyo ta peti ya makuanza yo yo moto ala makuanza na masokoti yo yo na makuanza lakisa biso banda na opesa defi lata kilote lata kilote na latelo kilote tokende na kilote na talon tosala defile e peti otie kilote na talon nga mpe natie kilote na talon ya mikuse tosanga no defile tosala yango te ocomprendre na bomako partout peti na bomo partout oza esika oleka te peti na nga mako oza sere na nga mpo boya mikolo bokosa ba age wa mokolo na nga emonana na elongi te elongi nde oza na ridi ngai na na ridi te pusa elongi kota kamera be sans poudre pusa boye koko elongi kwaker tala butu mundenge faux chéri chéra ba snap chéra ba mascara fabrigas ayemba chéra mascara yo bota mascara sia ta basi ya butu yo bakondoko oyo banyama nsima ndako ta petya nsima ndako yo kondoko niau yo petya niau petya butu petya maquillage yo petya fitre yo nga na nga petya fitre te keba nga atambolaka bamona nga nde naza ka nde naza bende na dégagea peti nga na dégagea quelque chose ozo comprendre eh tala ndumba sans abri oyo pute sans carrière ta petit oyo eh yo obunga yo obunga na voile ngo matisa na nga yo otende kira ba camarade no yo mona na beta no kede petit keba kimbinge koso ote moni kimbinga no zana ya ba ya bazoba zoba na ba mongol Eh, ta petit mbinga mongol. Makolo ba bizengi oza nango wana petit yo yo. Makolo te, ta yo makolo tofina. Elongi bibon makolo tofina, faux petit, faux façade. Eh. Ta petit alinga bunga ko. Ita nga kosa likambo nga changer histoire. Yo nga ba changer nga histoire. Te ko changer histoire pa na nga. Yo nga joko lokola nga noko lokola ko changer nga histoire lokuta. Yo. Yo kosi oyela nga baliste ya bato bakosaka makambo yo okosela nga likambo moke ngai yo ye poto awa namoni yo na live olata bilamba bakati kati yo soki t-shirt eyaka so ezalaka so na etebo olata soki t-shirt soki ndenge nini yango wana bilamba bakaki olela nga na kamera mabe peti olela ngai. Oyebisa bayuma no ya kini nakomi nakoti na minute okusa bomona nga na Chantal Bola mama paradis. Yo oza ekelamu otikala ekelamu. Petit oza ekelamu. Oza ekelamu. Oloba ngo boloba ngo te. Eh, biso bikelamu mama paradis. Petit za na place ekelamu yo kodepasa ba limite te.